Allô? Allô, na salle de sport posona? Não, nossa. Très chers téléspectateurs, merci. Ndenge boza câblé na chaîne na biso toujours confiance oyo bopesaka biso. Lelo tozongi susu na numéro ya sika ya rendez-vous na biso ya Kinshasa, donc tokoyamba musicien moko ya groupe ya Jet Set de Ferregola. J'espère que tokozwa moi temps ya ko développer masolo na biso na ye. Fait bino ba téléspectateurs beaucoup apprécié, beaucoup benga ko bopesa biso ba réaction na bino. Sikawa tozali ko bonga mapoto benga invité na biso ya mokolo ya lelo. Na repréféré na tanga kombo na ye tango ya kobima liboso ya bilili. Bolana na bokebi invité na biso ko kota. Merci beaucoup. J'espère que vous moniez. Il s'appelle designer de Ferregola, donc Yeyo, Oboyo Kakayokaka. Tozana et Ming, tonton joli. Surnom on a Sika, il y a 2019, on a Ming. Tozana et le Tokolobela Makamu, au Italie, carrière nae, évolution nae, 4 il y a orchestre, il y a Jet Set, il y a Ferregola. Bonjour designer. Bonjour René, journaliste en Boka pour Walobi. On a un grand journaliste pour la radio.
Ça va par la grâce de Dieu. Ça nous a ça. C'est ça. C'est vraiment un réel plaisir pour moi na oyamba bino susu na plateau na biso ya rendez-vous de kin. C'est rendez-vous de Kinshasa. Ouais. Et il y a titre émission la biso mais chaîne la biso officielle Kinshasa Balabala TV donc ka o ba mesana ko landa depuis la nuit des temps. Merci beaucoup. C'est le temps sur long actualisation na monde et salemi. Voilà. Designer des Ferrego là. Autant joli. Tolingi toyeba et longola ba téléspectateurs na biso. Kokoya na la jet set. Isaac no. Bon, avant de commencer, je salue mon patron, Jésus de Lyon, ce mec qui a donné la chambre à la fleur à l'impérateur. Moi, c'est designer de Ferrego là, tonton joli, on le voit dans ma beaucoup d'elle. Zoni carrière na ngebanda na carrière na ngebanda na bana ma wimba na église na banda wimba na église na nga fanatique ya frère Mobu na Mike Kalambai ngai na fanatique frère na Mike Kalambai ye na mona woni Ferrego la batanzambe c'est vrai Ferrego la batanzambe kuna na lele fonga la banda wimba na église c'est mona ekto banda wimba na église kuna mona kana frère kuna wimba ta batalaki nga pamaye soka yawe azalaki ngai bamonaki ngai oyo sans valeur soki elombe atolisi nini ebatali ngai ekuna seke wana lobi okutangola mosusu abakisi na nzoka oya ye minambwangala ekoki nde kongola ye bayebi te na mongongo na nga babotebele ya mokili ezopambwa okomprendre kuimba na église kuimba na église naimba na église après na yo okuta sikoyo na yo mona non fona imbaka na ba musique ya mokili oh bato bayebi musique bayebi communément musique ya Satan tellement ngape moi je suis bien yo ondimaka personne que musique ya mokili ya Satan te baloba musique ya mokili te waka bato baloba parce que moi je suis bien pour musique chrétienne na oyo ça est typique et ça makana moi je suis bien étudié moi je étudie comme Massamba moi je étudie comme Marguerite comme tu vois nakoma musicien ba masa nanga ba ndima te ke na ko koma musicien zaki soni na ba classe ba benga artiste mais sikoyo na boya pe ko loba artiste musicien pour no bi msongo lo na TV zala mataka sika na tona Massamba solo bi ko za artiste musicien ba ko seka yo mama ba chiki si na décider non faut na ko me beta ko musique mo kilinde ba ba musique mo ba na ba kesa quartier qu'est-ce que tu ne pas juste mais na kokota na kata jet set bani bande comme chouchou ba makio bien to la itani za betiraima ya continuer nini ba garde d'esprit bon ngai ba yambaki nga bien oyamba nga pe bien entendre ni Jésus de Nia simo kolokop aro c'est na petit na vraiment mo kolokop Jésus de Nia c'est na petit na simo oyambe bien entendre ni. Oui, toujours connecté sur votre chaîne, bah, téléspectateurs, bah, Hollandao. Na album, il y a Jesse, il y a qu'est-ce que j'avais dit. Toyokaki, Tchaki ba vocal. Mais Nicolas Nzege depuis Salongo, a vraiment a exhibé vraiment live. Il y a à ta vocal mon retomique balai, il y a qu'est-ce que j'avais dit. Il y a qu'est-ce que j'avais dit, il y a fautif. Ouais, même voire même fautif. Meshakomi chômeur iya bilengi yakana sise bombo nanga mbala yasuka mama bando zwalinga ye ndala senyana ye tabasala sata parerete Kennedy Kambala Alphonse Mabola Liberwa Sherina Nyameliango yakana yambela yotawa awadebe les esco bavoka na imba na qu'est-ce que j'avais dit quoi place ba mon designer de Ferrego la place pas comprendre qui est designer de Ferrego là c'est ça quoi mais tout pour nous jouer du solo mon cher ngolama na boniba yimbo ndingina boniba pour na niveau na yembi na première classe na jouer du sayo na éviter quoi niveau na yembi na première classe tande na yembi na place na bois na gloire vraiment choco mère chef choco à place na bois na gloire et quoi choco et vraiment
ils appellent ça qui est designer qui est ton projet, qui est beaucoup. Ah oui, designer, dites-nous un peu, au sein du groupe Jet Set, relation, on a eu un collègue, ils ont étroite, ils ont grandi. Bon, biso tozala toujours bien, biso tozala toujours bien, toza bana papa moko. Biso toza bana papa moko. Biso toza bana papa moko, siko tokobeba na kwa. C'est bana papa moko. Pour na orchestre misusu tozomona baza esika moko mais mes ententes. Biso toza bana papa moko. Soki pe na Jet Set eza bongo. Biso toza bana papa moko tokobeba na kwa. Biso kuna ezalaka amour. Nga pe designer caractère na nga azala te ke na vandi boye wana bamwasi nanga bagarçon pareil bayebi te ton kazali nga azala te ke na vandi boye na vandi na bato boye na nani boye nani boye non nga songa na place moko nazala kote nanga kwa kote nanga mpona kovanda vanda na bato baproblème ezangaka te mais biso toza bana papa moko problème eyaka te. C'est ça. Là, nous profitons pour dire sincères condoléances à Dadi Kakwiti depuis les États-Unis. Vraiment, mes condoléances, Nabino. Nous avons vraiment de cœur Dadi Kakwiti. Donc, merci beaucoup. Moi, si moi, Beta Batapé, Belé, Dadi Kakwiti, les condoléances. Vraiment. Et on les canons, lié pour Nabisoto. C'est un chemin, c'est vraiment un chemin. Yo kaka ba vocal na ezala exhibé par ba musicien mususu. Est-ce que ba téléspectateurs ba koyi kolanda yango moi quelques vocales pour identifier vraiment si réellement ba vocal na eza en fuite na orchestre mususu. Te moni ngai baloba na vie plus un mystique, juste na ba réalité na moni na ote ko sala accident na décapotage. À ça l'accident na décapotage ba bien designer en motambola makolo nzamba sali ni ça marche. Ya mundu kwa décapotage yango pe na teka kango te pona na zwa mungu na pesa bateka ngo bakenda ko aider bata ba felin orphelinat orphelinat c'est une bonne idée tu vois na chambo ngo mais ils na za pe ne logo moya moto ils na mic la minute so yo moni na bimate na vie na ba sombela ba vocal na mitoka ils na ba sombela na vanda na palais na travailler na palais mais ba vocal yango ba sombela mitoka tozo yo kango na me kango nalofalofa ye ezalaki akato lelo nazwini omare wenze bolingo na yo eza nzoloko na motema cicatrice nango yekosilaka jambe pepepepe na ngai nalingi papa melina mosusu wana nga nasokoya ezanga bolingo ezosanti mais vocal wana toyoka yango déjà toyoka yango vocal wana yokamana Nicodème Nicodème de ayiba vocal wana mais kombo zo eza ya ye apparemment oyi ayembi vocal ya ye kombo zo tangela ngana na yebi ngo tinga na yebi Nicodème mobwe bando tambo na ba Jésus mais Nicodème wa na Jésus ndamano tambo na Jésus mais wale zaki na Bible mais na Jet Set Nicodème tinga na yebi noko mobwe amela ba C4 yemba ba vocal nga amelaka ba C4 ndenge ni nga na yebi noko mobwe amela ba C4 yemba ba vocal nga kombo zo tangana na yebi ngo te noko na yemba ba vocal nga pona ezaki tana ngate ezaki tana ngate na vie ezaka bongo tembe ezaki tana ngate quoi comme tana yo ezaki tana ngate wana na zaki l'égalité ya ba vocal na récupérer ngote batu ko pour yoka na qu'est-ce que j'avais dit na bon même qu'est-ce que j'avais dit na yemba koleka ba vocal ko yanga o ya yemba ezoko ba kombo no wana na yebi tenga na yebi noko mo ba mila ba C4 noko mo ba mila ba C4 vimbi ba téléspectateur bino mo bozolanda ayemba ba plan nanga abanya ki yemba gloire ikwa choko mer chef bazolanda vraiment merci beaucoup c'est ça quoi yango na miana loba ko eza ba vocal nanga yango pe na prouva bato ke na qu'est-ce que j'avais dit na yemba makasi ndenge mpe eza pe na première classe bonaso bavocal mais tobetanga mwa lisolo moke ya première classe fe rigola tomoni abwaki générique ya première classe wana première classe wana single comme album eza première voilà album ya première classe na single ya album première soin première classe ok évidemment siko na single wana tomoni bobini ensemble na ye moko leader palkulia bolataki mpe kitoko vraiment yebisa biso nanu single wana komimonisa na kati ya bamusicien misusu mpo na yo ezalaki facile to ezalaki kaka okotaki kaka na cafouillage mpe vraiment ozalaki mais biso
yoza journaliste droit na yo ya musicien non yoza journaliste omoni babiloko mosusu bino moni bolandela ngo nga baclip ya bagénérique wana nakolobela ngo te mais bato mosusu babi omonanaki bien te soki namonanaki bien te wana nasali nde naotala neti Aristote message ye oyo code ya Fanny Kazadi navandi kaka boye vraiment je le salue en passant Fanny Kazadi merci beaucoup navandi kaka boye code garçon Paris sima botala code yango wana Fanny Kazadi merci beaucoup vraiment kami navandi le code ye kami navandi le code Fanny Kazadi pratique merci beaucoup yango na bandeko le bomoni biso toza bana Jésus de nuance quoi yango na qu'est-ce que j'avais dit quand journaliste na yembe loko mo boyo bando ba question non na répondre question non aussi sur répondre ngote o soki na bima kindi na mona na kamanda mbongo ni na olora muto akengela papa tenga na ko kengela papa te ngai na bimi na ba clip bele na bimi clip na ngali boso na kota mouvement ya générique ko na sala ko sibisango oya okosilisango mama yaka dasa ba boss namona na fort tokima mbangu na prise na suka deuxième clip nanga ona sala ya Jean eso kokoka na bino mopanzi liboso to éviter siko naza suna tante ya kolobela makambo question moko na mia wa pa William Smans pardon na sisa na souté na terre kolobela makambo ba kolobela makambo na ba clip eza bato yo bayeba orchestre sika mon a voyagé na Jésus de nuance c'est ça quoi William Smans a une question Morobuiza vraiment très capitale ah oui c'est à toi pas servir yo nous avons l'habitude toujours libre la jet set oche ba vocal ya ndenge na ndenge ba vocal oche mais pesi yo accès ya kozwa nzembo ya mobimba te mais toyebite na album oyo izoya esika oyo eza déjà na pa ya kobima soki Jésus de nuance pas soki apesi yo nzembo omeka kolimolela biso soki oza na nzembo bon ngai question lobi soki nakozanga nzembo na album prochain biso toabana Jésus de nuance biso towela te vi nanga ona vivre lelo eleki vi ya bato okuti bazala na banzembo bato bazala na banzembo vi nanga eleki bango ante kosala accident na deka mpona pesi bateka makambo bamasa na Clinton Kazali garçon pareil de machuba mandangi le grand cameraman ayebi makambo oyo deka po esalaki accident deka mpona pesango bateka mpona bateka mbongo wana ekenda na epa baorphelin donc na ba ONG bafondation moko boye po econtribue sikoyo ekende na ba ONG na miniti nde nazoloba boye naza na misa marche ça marche kala mite eloko moto ezoya vi nanga eleki vi ya bamusicien misusu ko batie banzembo libanda ya orchestre na biso nabi na kati orchestre na biso te mpona nabi mpo nini bongo mpona omonaka biso toza bacomplexe te oui nga nakolandela nzembo te neni ka bavocal oyo bazopesa na opportunité oyo kaka Jésus de nyonso opesa na mopose yango nde moto tosala nga nazala designer na faire golo lelo babenganga tonton joli basere babenganga bokobel tonton joli wana basere babenganga kombo wana euti epa basere bafanatique quoi balingaka badesigner azala chic yango bapesi yo kombo ya tonton joli designer ndenge aza chic boye fo topesa kombo tonton joli tobengaka ye bokobel. C'est ça. Nous sommes toujours dans l'ambiance. Kinshasa Balaba a toujours nos appelés. Joyeux anniversaire Misha Mayamba. Misha Mayamba, joyeux anniversaire. Naïbi que tu fêter ensemble. Pour les 14 ans. Il a fêté à Ramodé, il a fêté à la limousine. Mais tu as mingi. Il a fêté à la limousine. Pourquoi tu mingi? Tu as na YouTube. Anniversaire Misha Mayamba il a fait Misha Mayamba il a fait na limousine tout on a évité en fait na ba jet streaming tout là c'est ce qu'on va voir designer actualité mo za na mboka sur la disparition brutale des artistes non seulement musiciens mais ba département il y a art bazokufa tota il perdre papa Lutumba perdre papa Liolo tes corps non limité mais il y a biso Tolanda qui Tolanda déjà la intervention dessus il y a les padres il y a papa et pas papa donc na habité sango ya liwa ya papa na au sein ya orchestre ya
Sangwana esalaki biso mpasi makasi esali biso mpasi makasi. Papa Lutumba aza neti nga na kobenge neti papa te nga na kobenge neti koko nga na kobenge koko na musike mpo na ye aza bato oyo lokolo oyo na bapapa na biso bachesi de niance balandi excuse pardon odemba esala biso mpasi ezochoke biso na motema papa Lutumba akei. Mais Aristote Moulenda depuis Canada ozala posa yo kamwa bénéfice extrait ya eloko moya ya papa Lutumba oza capable ya kosala bomba mai na yo ya miso okolela masumu na yo naboyi yo simba ngai na nzoto maboko na yo matondi makila ya motema na ngai ozokisi. C'est ça. Merci beaucoup ba téléspectateurs. apesi mbote mutu mwa aza Gérant Alino Kizaza babi Gérant Alino Kizaza ye aza moto akosakana te. Merci beaucoup. J'en profite pour saluer Garçon de Paris en direct de Sudaf bani topesi mbote. Ye sikoyo Garçon Paris sikoyo azokomprendre ete designer bazobenga ye Bokobel bazobenga tonton Joli ye sikoyo azoyeba te soki akoya na kombo ye azoyeba te so oya na komoni te mazo mona designer bazobenga Bokobel tonton Joli sikoyo ye azoyeba te soki akoya na kombo. C'est ça. Merci designer tozaka en actualité na biso baartiste bakufaki nayebi te soki oyebi papa Liolo asali biso bamonument ebele na kati ya mboka na victoire monument ya victoire ye moto asala yango asali bamonument na primature asali bamonument ebele mais nayebi te nanga mpe na bakisa su pardon na nzembo mosusu papa Liolo ndeve na biso nanga bakisa su na nzembo mosusu mpe na ninga su ya papa Lutumba mabele oye mabele tokobwakelaka soye mabele o Patrick Mangasa bakokunda yo na mandase esika moko eloko yo bolingo eloko mabi ekokomisaka moto ndezopa ekokata biteni ya sanzoto ekokunda motema ekonyokola yango ekomema yo banzelo oyo oyebi te. J'espère que Tchoukeli passe à des Bruxelles à CPI. Vraiment disparition il y a grand poète Lutumba Simaro vraiment ils a le coup là kake beti ni usima bele mawezali tokozala wana pe tosala kaka ndenge tomesana osala au fait basali pe kermesse moko na rigolo kwa ya papa Lutumba tozala pe na kermesse wana trop. Nous en profitons aussi pour saluer maman Soleil Matuku la maman de Montréal donc topesi mbote ebele un designer de Ferrego là papa Wemba azalaki grand musicien akei atiki biso atiki baempreinte oyo ekotikala bagénération mozobwakela na Gérard te Gérard Alino topesi yo mbote tokozongela yo ya moko vraiment oyemba asali makambo ebele. J'espère que yo mpe otira mo eloko moko boye na kati ya miziki seke namoni ayema boyebisaka banzembo bapepe kale banzembo mamadilo banzembo tozolinga toyoka eza banzembo moko boye oyo ekoti na panthéon ya miziki ya Congo ndenge mpe Jésus de Liens eza na kati ya panthéon mais wana eza bamoma moko boye oyo tozopartage baimemoriam nayebi te choc ya liwa ya papa Wemba esalaka ndenge choc ya liwa ya papa Wemba esalaka biso mpasi makasi. Papa Wemba aza motu oyo alakisa musique congolais, il faut bien raser, il faut bien parfumer comme toi comme Bogobel, il faut bien raser, il faut bien parfumer, il faut lata bien, il faut ça la peine à car tchétché surtout papa Wemba même tasalaka musicien faut tamola tchétché yango na bisaka ba musicien on a ba faux musicien batamola bango na vie na bango balela makolo na vie na bango bamusicien wapi bamusicien wana bapetu wana batamola makolo batika kofinga na Jésus de Liens batika kosi compare na biso mpona baza niveau na biso te Jet Set toyebi eza orchestre eza mpe na ye ya moboye oyo nga moko personnellement nazo reconnaître que Jet Set eza parmi baorchestre oyo eza stape na kati eza mpe na ye ya moboye moto akuki betaka bagénérique mutakuki betaka bagénérique mais batelespectateur Cédric Zola depuis mola ayoki mutankuki atuni mutankuki abetaka bavocal bagénérique na ye pardon ayebi koyemba te abetaka bagénérique na ye natalaki bémission na ye moko amekaki kobunga
On a Jésus de l'Alliance, Moutakuki. Au ratandundu na vina. Betara ba générique no betara. Keba. Petit keba. Moutakuki. Ngatem na lobby faire ego la designer nde azoloba donc Moutakuki yebela. Designer tout ça quand Moutakuki on ko monede. Na bon. Si sikoyo na ayebani pete fona luka. Ah, lokola ayebani te. Comment les asoki Ronaldinho soki olingi omoloba Robinho tena yebiete comment les Robinho mundi buto ye ayebani te ah ye yebiete Brenda tangi na France azolanda azokamaka mozoloba asime kaka ba charge yo moko mais designer na musique ya Congo miseni ya bangisa à l'exception des leaders en fait, musiciens ou babangisa. Monsieur Bangisanga. Ah, Monsieur Bangisanga. C'est belé, l'orchestre. Monsieur Bangisanga. La mission Bangisanga. On a question, on a outil pas tuer il passe à Monsieur Bangisanga, t'es pas muta Bangisanga, muta te mutu oyo, ce n'a aucun musique ni na aura bien. Voilà. Ce n'a aucun musique ni na aura bien. Nangaye bolingo nangaye yo tiganaye moteme peli moto pika mais grand chanteur à minene lokola ba Nicodème mais yo tiki bango kendima tika otanga mutamela ba C4 on a place designer de faire rigolo ça ba sert à poto bazotala partout dans le monde pour nini ba mona ndoko mo jusqu'à mabela o mituna pour nini comme Nicodème ezo salo mato na yebi etenga na yebi ndoko mo amela ba C4 ala la pongi C4 comme le ma bidon mo ma C4 kaka bigo na epeti na ngai Patrick Tango azokamwa solo ba Patrick Tango lui c'est la guinaye Patrick Tango lui c'est mon vieil Bokaboli sani moko na jet set golo nazolinga pika Yaya pika ngaye bolingo na ngaye yo tiga naye ada moto a nave biso da moto ko sala ba jeter garçon na dem na olingi forme golo kono bangisa merci beaucoup kono bangisa designer de faire golo il faut bien chanter il faut bien danser il faut bien danser il faut rouler en car petit na nga sispe ayebi ma karango ozoloba ka ba omona ngo jour nini po to yebi ba mona ngo ba yebi to yebi ke ba misusu yo zoboya baza véhiculé 24 heures sur 24 ah boyo yebi yo mo weko yebi bando moni ngai c'est normal na moni ngai na monaka mais ba o ba boya ka ba monaka ba o ba boya ka na seka kota internet seka vanda na ni ba kota internet ba vanda bana kuta mpasa ba mo kota internet seka ya vanda ka makota mboka bato bayebi designer bayebi kana vraiment merci bato bayebi kana nga quoi santanzo dibu asepeli mingi nga kako na tambo na ngona vie yango na loba na vie il faut pas ko baluna ngoloba nini il faut pas ko envier nazoloba na minute ko partout dans le monde bo to ko envier lo tenga na envier na tambola jour musubu na kala na mona ngoma boto mona tango na likemba na likemba no ngota mwana ka no bingo ko sava ka ngo bina lula ke zakini ça non parce que nga na tambola na mutuka premier mutuka na tambola ngo na vie ezala H3 amen yango vie baloba ya l'euro et les bas avant de bien sauter il faut bien reculer vous comprenez tout à fait première jeep na première ka na tambola ngo na vie amen après na yo tambola na bakaya après na komona kama dekapo esali accident bateki yango bapesa yango bana orphelina yango mikolo naza na nisama idée wana ya orphelina euti yo api ezalaka déjà banda kala to eza idée moko improvisé bon lokola omoni ke okomi na mwa moyen nango okomi okaba bambongo to vraiment otenaka cœur idée wana est-ce que yebi te nga nde navandi yango te nakolobela ko motuka te nga nayebi te il faut oyebisa nde misume alanda yo ayeba so vraiment pasa pesa mabele oui eza esika na pongo mpasa nazo somba soma na bandina kuna pe na koya kosomba koto moi c'est designer tonton joli beaucoup belle naza kuna posa ne ko solo la maman qu'est-ce que j'avais dit baza na posa baye tozongi sikoyo na sujet na biso ya première classe première choix première soin eza déjà
et bella qui déjà. Et belli vraiment non te pour na tozaka na studio pour na tu déjà 2 vocales. Oui. Pour na album on a 5 vocales. Tu déjà 2 et tu kana ba 3. Deux on a na tu sur na yoki sur yoki ndoki. Kozala bien soldat na ngai ndeko na ngai Nicolas Nzege zo Rolanda ko sepela vraiment soka yoki biloko ya sika. A palper yango quoi. J'en profite aussi pour saluer Atana lingi natika Boya ikwa natikote Galoka tendegle de la vie fraîcherie Azaya yo Baba kangami na kuraya bolingwa yebyo olobate Basiliki makasi Baba konyolela ye Loya ikwa Nagola kisoni susu mbandate Peralanda ba uchana Ma petite jipa mekuse Matobola basolo na litoi tatouage Bapisha bakini Sosia mama Bobengela ye papa yaka Loya kikwa yaka Swangata shabino Jésus Swangata shabino Nasokolela kameli na bilamba ye Pona mona yo Bandeki balela Naipe na lela Bachaku balela, dizayina rayalela. Bongo na nango yoga la moninga ta mwama wa. Papi ya bravo. Kasopa ye, barona morena. Bazigela nga morena. Na morena ye. Uno boga. Ese lo mcheza soso. Atana lingi na tika, lo ya ikwa na tikote. Geloka tende de la vie fraîche azaya yo Baba kangami na kuraya bolingwa yebyo olobate Basiliki makasi Baba komyolela ye Jusqu'à ma bien toujours la PCP na gola kisoli susu malgré la musique na biso Zaka pena Ba petite jipa mikuse Batobola basolo na litoi tatouage Bapisho bakini Sosia mama Des gros bisous à toi Christina Pota. Des gros bisous ingénieur. Designer Yebisangai question Oyo Witi et pas ya Bilit Lukumu alingi yeba point nini na première soin Jésus de nuance a dit que lui espace. Espace c'est-à-dire au tika ba vocal. Ah, c'est pour na nimbozo. Pour na nimbozo. Misu bato yozo boya, bisika baza bazo so espace plein. Non bien. Non bien pour na nimbolinga na beta. Non bien ngaba vocal na ngeza na vitesse ya ko eleki banzembo. Ndeti ba ujana. Wa vocal na beta na beti na première soin. Ba ujana ba père alanda ba ujana ba petite jipa mikuse. Bapechon batobola bazolo bazolo na litoi ba tatouage taka ba ujana ba mokimisa na ba pigeon c'est qui m'a commis ça ba pigeon na les gars c'est chaud yango na bishi OK batika basala vie na pressé batika ngana nge Jésus le nyazo opesa na ba vocal nazo lela banzembo te batu ba chaka banzembo nazo biso na leki ba movi na ngeleki ba vous comprendre ba chaka banzembo bozo mona bomba to tambola makolo pour la nuit bozo changa mutema mbango bo changa mutema mbango te pour na soki na longo pas Jésus de nuance so na ki orchestre leader musose na leki leader wana na uyemba merci pour la formation au biso bozo pembe na Jésus de nuance na biso eza makasi na ko bamba ba vocal awa ngana ngamuda ba vocal yemba nde musique ndeza ko yemba bayoka yoko ba oyo zoko ya wana oyebi bango bien te bayebi ngande be ba designer merci tonton joli garçon par exemple va komoni na publicité talaka na zana ba gogo belle na ba tonton joli suka Aristote Kayumba zoka bien moto koki kobika na lipate senalité nazote ya yo uzoyoka te ikwa itoyi ezalaka na porte te kweza foka na sanga mikolo yo eza moto mabe yo ko eza conseil na pesi na bato moto koki kobika na lipate senalité nazote ya yo uzoyoka te ikwa itoyi ezalaka na porte te me yambaka maloba oyo moto nyonso ya nzoloba ya lolo molisho ite ya kiama
sapongi ndayeme makamoto le padre sokokomi okangelanga nakoki olutango ata na ndoto kumbangana kumba yo tokende po tomona sheta padona borenanga motikelanga borenanga padona motona borenanga What's thing Teresa? On est là-bas, c'est là, on avait besoin de ça. Aristote Moulenda de Canada à Sebeli. Nous nous approchons petit à petit à la fin de notre séance. Designer, tu as commis vraiment la souka. Un mot de la fin, un téléspectateur, Kinshasa Balabala, dans Zolanda. Non, ma foi, j'ai payé fanatique na biso Gabon bozela biso toujours quand designer Mohamed Fofana depuis Luanda P designer bon Géry c'est le nga déjà ma polo na Gabon oui Géry oyebi pe no ko mo bo limité akina ne Gabon tellement azaki jogo tellement ebi que designer azo ya Gabon na Jésus de Minas ça le nga déjà bon c'est pour quand déjà Gabon c'est pour le mois prochain petit ba les 21 tout ça na Gabonais base la bino ba yoka biloko sika ba yoka ba ujana vraiment ouais ba ujana mais ça c'est chaud quoi c'est chaud na pesi moto na ko pesa pe moto oui tu es libre na pesi moto na papier bravo c'est le moment na pesi moto na Wiki Bandaga na pesi moto na Patrick Tango mutachenga kana mai Patrick Tango vraiment yo vraiment de makambu tout ça la monde est tout misana Patrick Tango na pesi mbote na Patrick Tango na pesi mbote na mère chef Gloria Ekwa Shoko na pesi mbote na nani choisi tant na pesi mbote na batapote belé na bonga na batapote tout ya soki oui zalano à l'aise bona de tila la terre fortune de Paris na pesi mbote na Fanny Kazadi na pesi mbote na Kinres Bilao ipaza na fondation na ye na teka fondation Kinres na teka mutuka mbongo ndamu pe na pesa na fondation wana po na ba idée ke ba fondation Kinres Bilao na pesi mbote na la petite à diamant grâce à quoi là baza pe belé ça mikili ngami trop mikili potonde na moni support na yo trop mikili grâce à quoi là la petite à diamant na pesi mbote na pesi pe mbote na Fanny Kazadi na pesi mbote na Clinton Kazadi na pesi mbote na petit na ngassis baza pata na pesi mbote pe na petit na junior na Nikolo pe chama zo côté na pesi mbote na pesi mote na mo pe journaliste merci na pesi mote na machuda mandangi na pesi mote pe na masa na ngai Aristote Kayumba to bossa na raté délégation na été ya délégation mo ya za na limité mo ya tongo bana limité o bazo tala na ba Paris na ba States monde entier mo bimba tina na Autriche n'Autriche na bossa nité Chili Sorens Chili Mukeba en Autriche c'est ça quoi tous ensemble le téléphone pour na ba conseil oui contact na yo batuba za na posa pe ba joindre yo donc batutu balingi tonton Joli Bokobela bwaka bango mon numéro de téléphone et WhatsApp appel normal sur commune na WhatsApp zunga plus 243 84 046 39 06 plus 243 84 046 39 06 je vous aime beaucoup na pesi nzete ya mbongo kaita yenga mbote na lipa moto na pesi wana ekin na pesi mbote na ebale ya mbongo Kennedy Kambala na pesi mbote na ebale ya mbongo na pesi mbote na Glace du Wau dire nazana ba patron na émission pour na ba kuka mais ba patron yango mingi tozoyoka mais téléphone pesa polele ya tozela vibre émission te que tu vandi à tozo sala émission musicien ni nango de jo sala ni émission bo vandi be code na tozo sala émission code zo mona vitesse te ba di qui est designer de faire designer yo za mbanga designer ya somo o sala mbanga ya somo ceux qui ont développé mes missions prochaines c'est que nabi que chaîne à Sika ba ko comprendre qui est designer bo sen na mine be mission ba mission ndenge to yo fungula nanga bo comprendre makambo izara vitesse mobile ba ko benga dinga na mita vitesse na petit patron na chez de Lyon Mbote na ba pas sourire à faire rigola donc nous te saluons aussi to sala designer aimons beaucoup donc nouveauté à ba basket ala tabandida sa bakanda c'est ça quoi na pesi Mbote na Bambota longo aussi ça République Mobimba designer République Mobimba
atiki kasi. Merci Bon, beaucoup. merci, je vous aime beaucoup. Très chers Mais téléspectateurs, Clinton Kazad azoluka komoni na loya. nous sommes bel et bien arrivés à terme de notre émission. Voilà. Ce fut votre rendez-vous de Kin sur votre chaîne YouTube Kinshasa Balabala TV. Donc, je ne manquerai pas de dire un coucou à Gradimbia, Nicolas Nzege, Hugo Lutonadio, Blanche Sefou et puis mon chef Cédric Kabangou, voilà, Clévis Nzundu, Fidèle Nzundu, toute la famille Lukumu, je vous aime beaucoup. Ce fut pour moi un réel plaisir de recevoir designer de Ferrego là. Nous allons nous revoir à la prochaine. Je vous dis au revoir. Merci.